chariot. Et quand j'ai pris aussi, j'ai et quand j'ai pris aussi. Balanga eh, comme tu l'étends. Bolingo na nga moko. Abupia mama. Abupia balanga eh. Abupia comme tu l'étends. Ma chérie, moi j'attends ici hein. Parce qu'on va prendre seulement une chariot pour Aboupia, joyeux anniversaire. Balanga eh, comme tu l'étends. Joyeux anniversaire. Oh, Aboupia. Bolingo na nga moko. Abou. Joyeux anniversaire. Faux profil ya maman paradis. Bolingo na nga moko. Aboupia ba. Amaria kitoko lelo ya foti mbotama elamu comme tu l'étends abupia joyeux anniversaire babe tosala yango na pokwa lelo elelo moko Babi na poka tozala connecte. Anniversaire ya faux profil lelo. Tozala connecte na poka mama paradis asolola. Lelo mokolo na yo abupia lelo mokolo na yo happy birthday. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Aboupia. Joyeux anniversaire. Babi lelo na pokwa tosala live. Anniversaire ya Aboupia. Bana paradis oye. Babi lelo anniversaire ya bana paradis. Lelo anniversaire babi petit nanga Myrlène Myrlène. Mylène ça va eh? Chacha Dokolo, Mylène Mituri, bino bongo. Babi Myrlène, Myrlène Mituri. Tozala na de Myrlène Mituri na Myriam. Myriam motema loma, maître loma. Petit na ngali. Petit na nga babi lelo anniversaire ya faux profil yo maman osepela. Balanga eh. Oh trésor habitué. Balanga eh. Mokonzi ya McDonald, gare du Nord, plus petit. Comme tu l'étends. Babi lelo anniversaire ya faux profil eyindaka mabe. Babi lelo anniversaire ya faux profil bino bokoka makambo yaya bolembi ya kolemba te ko kolemba te ko yaya sala live esalaka biso bien yaya e sala live esalaka biso bien o balanga e comme tu l'étends balanga e mama balanga e Myriam partage vidéo bolinga na nga moko balanga Fally Ipupa comme tu l'étends balanga e babi joyeux anniversaire e Aboupia Aboupia joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux Aboupia joyeux anniversaire mbotama elamu Tour Eiffel petit na nga motema loma motema Maurice Loma baboya basambwa si basambwaki happy birthday to you joyeux anniversaire joyeux anniversaire la joyeux anniversaire ya Bupia ekenda ma mama paradis faux profil ya mama paradis babi mbotama elamu lelo mokolo na yo lelo mokolo na yo ale toke toke ale joyeux kingasani ya suka ya suka e bosabone na page ya kingasani ya suka petit na nga glodi mangoi glodi mangoi lelo anniversaire ya bafaux profil na nga lelo anniversaire ya abupia abupia donc kingasani ya suka. Lelo ya lelo mbotama ya Abupia donc live eza na pokwa pona Abupia. Lelo mokolo na ye Abupia Abupia lelo mokolo na yo mm, famille paradis famille paradis eh, esengo ezali ezali eh. Joyeux anniversaire esengo eleki nga na paradis lelo disciple moko lelo akuli anniversaire ane lelo Joyeux anniversaire Joyeux anniversaire Aboupia Joyeux mm, bazoria bazoria rumela na ngwende na yo bafo profil ya mama paradis babi lelo mokolo ya motu na bino lelo bazoria babi lelo mokolo ya bupia mbotama malamu ya bupia botala baseleri baseleri eza kobota kaka baseleri seleri eboti na fleur abupia tala ya yo yango oyo o mama na oyo apesi yo mama paradis chantal bola tala ya yo yango oyo abupia na na mosala bo comprendre joyeux anniversaire abupia tala tala eloko mama na oyo apesi yo mbotama elamu mbotama elamu abupia mbotama oyo avant goût mbotama elamu makambo chuchu sans esprit lelo anniversaire ya faux profil ya mama paradis lelo mambotama malamu anniversaire ya faux profil ya mama paradis akokisi une année akokisi une année todore na bafleur mpo aza lokola mwana moke biso na mosala biso tosalaka tosalaka manzaka te biso ma mosala nde mosala yoyoyo aleki salu biso tosalaka eh? eh, biso ba fleur biso ma mosala ale biso bana paradis eh. makasi kaka na mosala yoyoyoyo kingasa na suka rumela na ngwende na yo yafi yafifi eh. bi, bi, bijou mobondo e, e bino nde bongo bino nde bongo mm, nyama solo nyama zamba esilaka solo te mutu mabe bafo profil bonjour na bino so so sonia ya bagigoze ya ya fifi ki ki kingasa na suka ye babi lelo anniversaire ya bupia ya faux profil babi lelo ya faux profil eswaka bino te ya faux profil Kingasani ya suka lelo ya fo mm, bazoria umela na ngwende na yo c'est mama paradis Chantal Bola qui décide mode boulot na na mosala mais tokolakisa bino susu te vie ya mosala parce que bafiti balekaki babe donc tokomi kaka anonyme oza na mosala obeti anonyme mais on est toujours là vous voyez Rubela na ngwende na yo abupia joyeux anniversaire na yo mbota malamu mbotama malamu lelo mokolo na yo yo kodoka yo lisoko poti lisoko poti sala live tana besoin live na esala biso bien ba goût danger mm, bijou mobondo mm. Joyeux anniversaire Mbotama malamu Babi lelo ya eh, lelo mokolo na yo Abupia yo yo Ramazani bima na live yo ebemba mama na okufa soki ozali tufi no Ramazani osala nini awa yo Ramazani na publie bana o ebemba mama Ramazani tufi ya mama Ramazani yo Ramazani bima okota kamadu na sara ebemba bana no bakufa esika bazali yo Ramazani yo na revese oyo bima awa Ramazani yo bemba mama na okufa esika ozali nyama osala nini awa yo Ramazani Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso. biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.